Bonjour, bonjour, bandeko na ngai. Ezali ya bino ndeko na kombo ya Jean Dongala. Oyo azali bongo fondateur ya Fondation Épervier Mbuta za Bantu. Azali précisément mwana Tchangu. Nasali video oyo mpona ko solola pe ko informer bandeko na ngai nyonso ya RDC en général et en particulier bandeko na ngai nyonso oyo ya Tchangu oyo bazali awa na diaspora. Vraiment nauti kozonga ya pas longtemps nazalaki na mboka. Ba situation nakutani nango na mboka yango mutu esali ete ke nazwa likanisi ya kosala fondation. Non seulement situation oyo nakuti na mboka, mais eza pe likambo moko ezali na deux aspects, aspect spirituel na aspect physique. À ce qui concerne l'aspect spirituel, eza eloko moko Nzambe atungisiaki ngai yango depuis 2010. À chaque fois likambo wana ezalaki komata ngai na motema ye nazalaki kokima yango. C'est comme c'était ndenge Nzambe abengaka bato na mosala ya Nzambe, c'était un appel, mais nga na bana kokima yango. Nga Nzambe abengaki nga na nzela ya makambo ya Nzambe te. Mais à chaque fois depuis 2010, il y a une voix qui me parlait dans mon cœur que Jean, tu dois faire quelque chose pour aider les orphelins, les veuves et les jeunes démunis qui vont souffrir na Katamboka. Plus précisément na Tchangu, ici Kangana Fandi, parce que je suis natif de Tchangu. Alors dernièrement, quand je suis arrivé au pays, alors j'ai vite compris que c'est Dieu qui parle. Yango esalaïti ke na sosola. Non, je dois faire quelque chose. Et le Congo est comme la kinga tango, bato baza ko senga lisungi pananga. Et le Congo est matai nga lisusu. Là, c'était aspect spirituel. Voilà, non, c'est que Nzambe mutazolo bananga ke na aider bato baza na passe. Aspect physique, la salle qui une petite comparaison entre les différentes communes où on a coupé na Kin, na Kishasa. On peut par exemple moi pour la bref, par exemple Bandal séparé. Côté na côté puis on peut ça na Bakongo et puis côté na côté bazo sala moi effort ya ko bongisa moi quartier na bango. To commune na bango. On est à côté aspect physique. Alors moi j'ai vite compris que non, Nathalie peut entourage na biche pas biso to koller na Tchangu makambo ebele ezali sima par rapport à ba commune mususu. Yango vidéo oyo nazo s'adresser en particulier ba diaspora nyonso surtout ya Tchangu. Eza lokola na poto ndeti nga nafandaka na Allemagne. Eza lokola na Allemagne to na système fédéral. Système mana fédéral ya umte sala pe mboke kende parce que côté na côté bazo sala moins effort. Soki mateta sala effort ke ba bonkisaka mboka na commune na bango ko sala salongo ko sala ko ramener bato na conscience ke a ko boke lo côté a ko sala boyete. Ce qui chaque commune bazo sala ngo mona ke non que chassa mobile se développer. La Cameroun se trouve dans pouvoir, bien un président qui est en place, bien pouvoir en place. Oui, to boité. Monsieur César qui faut pouvoir pour ça là bien le gouvernement. Mais surtout sentir qu'azana moi surcharge bien azana moi ba faille moko boy. To ko croiser ma bon côté. Na repère ça na ki saneti ya ba salité zo na babala bala. C'est pas le chef de l'État qui doit faire par exemple la kinga sa na Tchangu bien na Njili bien na Masip.
Mais au komona pena biso moko pena na nini te fana na ba quartier, quelqu'un sort abimi azui pena ma ya fufa bwanki na balabala. Donc biloko mosusu ezali kaka to condamner gouvernement te biloko mosusu faut appeler prise de conscience. Et que moi une petite parenthèse na salaki. Bref, na ko remarquer que biso toza pena reculer makasi. Ali kamunyo surtout faut ka mutu moko telema. Ngabi non, comment ça toujours que moi ba commune mosusu tu sais quand même que malgré la souffrance, mais na makamuso mike ça va. Mais nous à Tchangu plus précisément ngai nazali natif ya Kingasani. Quand vous entrez dans la route à Mokaliwana, donc vous avez ma njili tine baloba kozo keti côté aéroport, hein. C'est différent na ba côté ba Bandali, ba Kitambo, ba Bon Marché. Et à chaque fois, quand le gouvernement fait quelque chose, bien comme on s'en dit là, j'ai remarqué, c'est comme si ba kontaka mingi na koto la ba bandana ba koto wana. C'est comme si biso ba tchaka biso na no mwakati. Alors biloko wana no samike mike tungisa yinga mingi. Et puis Nathalie entourage en place dans zako fanda. Banzela nyonso e baby avec voiture ko tate. Ba terrasse nyonso to ezali boucher. Bato tali na wenzi bato bazoteka na se na salité surtout so mfule ebeti potopoto be batandi biloko wana na se bazoteka. Je suis pas là pour condamner le gouvernement bien mais ezana makamusu fo biso mo beto telema. To meka ko aider pe chef de l'état. Alors on a zo ça l'appel na ba diaspora. Nyonso ya République démocratique du Congo en général, mais en particulier dans la zone ya CT, na bana mai nyonso tout oyo ba diaspora bazali ya Tchangu. Plus précisément ya Kingasani. J'insiste beaucoup. Totombola pe quand même mon quartier na biso. Na opesa ndakisa botala ndeti babalabala ndenge komi. Kobana na boulevard so côté na route mokali tiyo kene na suka. Eza na balabala ta moko te ezali praticable eza pena bien. Ba continue me vérifier likambo nga na lobi. Tracasserie ezala kana croisement ya boulevard na route mokali. Nana mona tracasserie ndenge wana te. Vous vous rendez compte ozala par exemple bato bazali bayebi Tchango o baza bana Kingasani. Ozana balabala indépendance référence hôtel Kinikis. So ozana po bima na boulevard okota na boulevard. Okosala 1 heure du temps. Pona embouteillage tracasserie moko ezalaka wana. Soko koti na bakati ba balabala nyonso tout ebeba voiture muke ba voiture mikineti ba Mercedes oyo yakita na se tu ne peux pas passer. Au roulette a mon fo zaka na jeep le mo ya likolo. Bana Tchangu to tombola quartier na biso. Ngai nazoko senga lisungi pa na bino. Lisungi na sens que osapi moko sokola ya longité. Dans le bac on est bandeli. Ah but na ngezali aider les veuves et les orphelins na ba jeune bazali démunis. Zana ba jeune mususu azana posa sa la formation azana posa asa la telo ko mobi atanga classe mais ma koke zate. Mais biso a na diaspora plus précisément en Europe. Tozana bana mai, tozana ba te belé. Azo préfère sommer costume à 1000 €. C'est ton argent. C'est plus sans autre. Mais à combien plus fait raison ceux qui les longoli 100 €, bien 200 €. Au tindi par exemple la fondation Epervier Mbutaza Bantu. Pour basombe par exemple ba soukali, ba savon, ba huile, ba loso pour ba pesa ba veuve na borfele. Oyebi combien nzamba kopambola yo? Ba feti yango ebandoya. Tokanisa ba veuve na borfele.
mes frères et sœurs nauti na sali 3 mois na kin nazo parler na kisasa mobimba te nazo parler place nga na fandi nga fandi na Kingasani Pascal bandeko na lela trop o senti mama yo kosenga yo lisungi otali mama nga yo kosenga yo lisungi tango otune pe lisungi yango azo koyebisa yo peut-être na mbongo mona valeur ya 10 euros ke papa so naza na mbongo yo e permettre nga na teka pona lesa baleki na yo bie banakasi na yo bie bakoko na bandeko na nga totombola quartier na biso so bokeki sasa oza na nzela okoleka bie eza te tosala ta mwa misala moko mike to déboucher baterase wana nasali fondation na po tosala bamisala ebe tokosala eza babénévolat tokosala bénévolat tokotiaka maka biso tobanda liboso na nsima peut-être gouvernement koya kosunga biso bana Kingasani tu bana poto bavie wanani bandende muti bavie doshi Badrien Pacheko Patrick Kwama Papi Vieux Serge Patrice toza ebele bana Kingasani toza ebele oyo kese totie kaka maboko ne fils kata 10 euros 20 euros 20 euros tokosala quelque chose pour na quartier na biso na osenga yere moko na reja balancer alakisa bino mwa bakeleka aveni toselaka mokonzi ya mboka te mokonzi ya mboka azobunda mpe na bapoint mosusu biso tomeka kosala mwa nini mpona kotya ye poa tomeka kobanda nani mpo ye mpe atya kote na biso ka Kongo eza monene lere moko c'est facile de pointer les doigts na mokonzi ya mboka obiere mo na baautorité misala babilo mosusu mpe bayebaka te bamonaka te le Congo est vaste mais ntango biso tozosala yango tozotya mwa makelele bakoyeba kuna likambo ezali au lieu de toujours kaka ya kofanda ya kokritike ya kofinga wana eza solution te moi je trouve que nayebi te so nazosala baanalyse na nga malamu to mabe je fais pas la politique moi je suis apolitique eza eloko nzambe atie nga na cœur na motema que gens aider ba veuve ba orphelin na ba jeune démunis raison pour laquelle on a sali fondation na moke soko na keki sasa na teki mo eloko mo bénéfice na kozwa na sunga bato na komona baza na pasi liboso na ngai bandeko nango yebi soko ozwi 50 euros na yo be 20 euros na yo okoti esika fondation akende kotala ba orphelin na ba veuve eza lokolo tie nzambe musapi na liso nzambe akobosana te et moi je suis pas là na kozala na te mpona zwa mbongo na yo oyo opesi ba orphelin ba veuve nga nazwa na lia non et okotina on peut pas ya Jean Ndongala te parce que nous sommes organisés nous avons un bureau donc nazosala appel na bino bandeko na nga ba diaspora toza ebele so ozwi na France na Allemagne na Suisse na Hollande partout bana Kingasani bazolanda nga quartier na biso etikali nsima commune na biso etikali nsima par rapport a bacommune mosusu tozala na esprit lokola basénégalais biloko mosusu ezotongama na Sénégal kuna seso de diaspora basénégalais baza libanda diaspora ezaka na poto te même bana na bangola oyo tu baza na baafrique du sud oyo tu bazaka libanda ya Congo boya tosangana tosala mwa quelque chose bafeti yango ezoya fondation na nga ezo-organise ti le 20 tozala na une petite enveloppe oyo permettre biso tomeka kosepela kopesa mwa quelque chose na baveuve na baorphelin toza na une liste ya baorphelinat
et puis toyebi bisikani lisungi auto ko porter lisungi. Moi j'ai vu même des mamans dans des hôpitaux parce qu'on bimate parce que abota ki be abela ki me moya bimezate pour ça na mbonga afutate. Et mo pe mbonga soko la na obetango otu na ngoboye 18 euros. Soko to converti na ngona euro. Mais bana mai mboni awa otala garde-robe be mawa plein donc ba mapango na mapango to mi ko zonga moi sima bandeko na kuti na quartier na biso na Kingasani nous avons aucun député ou akoyo défendre mabele na biso tozata na master moko TV moko ta koma général tozana ministre te tozata na mutu moko so le bila changu te. Bon, changu c'est vaste, tout ça, mon injili masina, mais nazo préciser bien Kingasani, na Pascal wana. Alors le kamino se senga fo moko telemagaka. Ya moninga ndeko na bino Jean Ndongala na telemi. Minga mona kokate, ponga pe nazo luka. Mais comment na muke na sana ngona nazo linga na partager ngona bandeko bazo souffrir. Na côté ça moi exemple moko moke normalement po nzamba lo biso loboko à gauche pesi ya mobala yebate. Eza pe na kati ya ba caractère na ngate mais nazo pesa yango parce que li mbala na nga liboso na sala na tinda message oyo na diaspora. Tana ngina zonga ana poto nega la kaka boko sala mo basha mike mafuta biloko boye. Mana sala mo basha na nièce na ngai. Tina bi depuis na kina tikala kota onzi na préfet kota onzi avant na kende bolambila mo fumba na tikala golia comme ça na pokwa na zivoile nanga. To kota na wenzo bato bayebi ya Pascal. Tu na mesa mo ya maman mo azoteka fumbana. Et c'était vers 16h comme ça. Maman na biso ya kilo la kriya suka. Tant azo tchami pikino ne bachaka ana e bimi ki fumbe bimi à 3000 francs congolais. On a betika la ki na télévision matabis na sens que asilisipe koteka. Na to tuni maman tout ça peut se comme 3000 francs. Donc 3000 francs ça le là 1 euro point quelque. Tina tuna bi maman ne konsilisi siko sala nini. Habite papa nazo zela 17 beta po muta apesa nga fumbwa aya na pesa mbongo na ye opsanga na zonga nda ngana ba tika na tuna bi opesa mbongo na ye na ndeni habite biso aba pesa biso fumbwa parce que naza na eloko kotekela te soka pesi nga na teki na pokwa na pesi mbongo na ye ngasiko le ndambo na zwi wana bénéfice moi muke na zwi yango na kene kolambela baleki na yo bi bakoko na na santa pe donc dire ba betinga marteau na motema pas que Jean tu dois réagir. Ah bien bon, si comme maman mbongo ngo yepesa mutango apesa ki yo bafumba combien? Je m'y attendais peut-être maman banda tourner to comme ti ba 16h ana ateka eloko moko neti bia ba $50 be. Oh. Non comme maman azolo bananga te 20 000 francs. Ngabi ba pesa ke fumba ya 20 000 francs yango teki na po no pesa 20 000 francs pour oso mususu pour na lobby. Il y a lobby oui, tinga oh. Donc fond na yo yangwana abi oui papa yanga pesa nga fond chaque jour fumba ya 20 000. Ce qu'on a l'éclat quand moi bénéficier na pour na pourquoi na somba moi le kona ngele sabana na ndako. Na oka passe na motema. Une pauvre maman ya ndengwana azoya na mesa na tongo tipo kwa pona 20 000 francs congolais qui est égal à $10. Abi bon maman so ozongi opesi mutu ana mbongo na ye kosala so système te parce que wana eza lokoloza na singa na kingo siko yo moko zwa mbongo yo somba fumba yo moko po na fumba wana kosomba na babénéfice na nini nyonso eza ya yo po olonga na singa ya papa wana apesa kofumba donc ngoloba nini mama nazangaki fond ya kotekela oyo napesaki na koloba ngo wana nini te mais fois bana kotourne nango c'était $10.
Il faut me dire $, il y a 4 teki na ba détail. Après ça, ça a 20 000 là, il y a un peu ça la colo fumba na pokwa. So ka lekela ki moi 8 000, il y a un osumba, moi Thompson banini, a mimi na ndaku, bakilia na bana. Dans la situation to traverser na kin magamnama. Na mona ke bele wana na pesika exemple muke pona ko le talisa bino ke $10, $20 zo mona ke yo zo mona muke. Mais ça ne fait nango amboka na biso. Bref, ba fête yango ezoya. Moto nyonso oyo liloba oyo moi message on ati eke tout aye. Numéro na ngezali 0049 wana code allemand 157 32 07 32 lisusu 57 na bandeli 0049 157 32 07 32 lisusu 57. Même na WhatsApp pour monanga. Je suis le responsable de la fondation sur le côté na YouTube au Betty Fondation Épervier Mbutazabantu officiel. Pour mon ebima zana motema malamu wana o s'abonner parce que ceux nzamba sungi na zui moi batebele ba s'abonner moi moke pe na ko na YouTube ya mto ke permettre pe to so ba moi loso moi quelque chose pour na to sunga bandeko bazo souffrir na bandele loko na sala na sali yango zamba tumisi ngata molai bana chango bana kingasani to sala quelque chose na nzela fondation oyo so yo mutabenga na privé na koyebisa ye objectif ni o fondation na biso azolinga sala bita fondation nga na sali toza na ba document oyo ezosenga ke fondation fonctionner tozali reconnu officiellement na niveau ya commune tozali reconnu na niveau ya notariat hôtel de ville pour tozali na F92 o bayebi F92 ba comprendre que non tozali déjà na bonne voie et toujours continuer toujours la démarche. Fondation nanga eza a politique biso toza pona politique te naza pe na ambition te ke wa députation non a politique tozali a politique moto nyonso akopusa na peme nanga ezali pona to sunga to pesa sourire na bato bazo souffrir yo ndeko mwasi osomba bilamba ya ba 100 ya ba 200 ya ba 300 tala sika ya kolona yango. Si quelqu'un est prêt à repasser à moi les soumis pour passer à l'os on a fait zoya to moi savon to kokibi misa bato hôpital so kalinga sunga et pas biso to ko tia enveloppe na biso et pas biso to ko tia maboko abenga na numéro na pesi. C'est alors nga na ko benga na ko pesa ye numéro to ba trace esika ya kotinda mbongo wana na comité kuna itikali na kisasa. Parce qu'au moment où moi je vous parle, moi je suis en Allemagne. Je suis déjà de retour en pays pas na Fanda. Nous sommes bien organisés, nous avons structuré la biche Fanda, tout ça na comité. Au bazo sala musa na sima na ngai. Vice na Azali, secrétaire Azali, trésorier Azali et les conseillers sont là. To bouger bana ingasani. Na ebi ki ingasani na ba grand prêtre na mikili a de to fandi.
dans différents pays, nous sommes tout le temps en Suisse, Allemagne, Belgique, London, tout ça est belé. Terrain na biso eza vierge, eza vide, na kuti couloir vide, ne na utoloba. Pas même un député, pas même un ministre, pas même un général. Et puis ce que j'ai remarqué, bande konanga ya diaspora en Europe, botika ezaleli wana. Commune nyonso ndoki azali ya bato ba frère na bato bazali hein. Et moi je m'étonne eza na bato ça umeli pe na poto. Oza toujours na mentalité wana ya kindoki. So na fandi côté na kolela kuna kindoki ezali. Donc bandal bakitambu kindoki ezali. Na lobi bongo parce que na remarqué yango. Okutuna mutu depuis comme avocat abima comme na lemba. Okutuna songolo te yekuta akoma na mbinza. Soka ye awa na kin alinga kopesa ta bato mbote te akota kaka na butu. Tobo ite place non seza permis ofana na yo. Yo to gozo négliger sika yo okole obota mi pe okoleli. Ozwinda ko tonga na mbinzo dije se bonga. Omoni ke osale lo mogote tala na yo mona ministre si je me trompe pas ya transport afana na mikondo. Na masina quand vous entrez na entrée à BKTF eza na mukonzi mo afanda entre asala so na finance so vice ministre so kidan afana na changu na masina siko yo mto uta poto leki ministre na mbongo oleke na mbongo. Mais comment ministre azofana na masina muso azofanda o ya transport afana na mikondo. Donc to me ko changer pe mentalité. Ndoki oza na poto so ba loka. Et puis beaucoup mingi na bandoki pourquoi? Ndoki za pouvoir moins en muke pour un chrétien. Comment vous pouvez savoir ba pouvoir ba na ngote? Ba masa bolongo la ba biloko wana, bolongo la ba comportement wana. Bolongo la ba comportement wana. To bongsa quartier na biso. To sala quelque chose même si ku to fa nota na banda to pixi to fa na banda na kasabu biso wat. Tika moi ba prente pour koleli. Les apprenti. Et ça là à moi bien. Azora amener bana ya kingasani vraiment na conscience na bango na opesa un exemple moko. Moi na nyoso abota mana kingasani opena zali natif kingasani. Tunaye boyebi pomo babenga po a bombe. Papa na kufa. Papa na salaga pomo ko ezali entre kingasani na njili. Ataka ma bende moko boye. Me pona ekenda sangotina lelo. Le mwana tout vient surtout à sa commis atta commis député. So azan mwana kingasani. Tunaye oyebi po a bombe. Mais il n'y a pas de banza na miteli meki moi likolo pe zalaki asala ki on pena ki makase zalaki bien et ou melaka ba génération belé ba katisa wana même si ma ya tsang etondi mais okoleka na pas bombe bokeleka na boulevard pour katsanjili papa na salango ye moko papa nga sakufa kala mais kombe tikala atika print. Donc, on a un petit exemple pour la musaba na quartier na biso. Vidéo on a sali, direct qu'on a sali, bien live on a sali. Ils ont précisément à s'adresser na bana Tchango, na Kingasani entre Pascal, Kingasani 1, Kingasani 2, va mettre Churambomba, yo pas mon Kingasani. Botia poa, mon numéro na ti place wana. Na Paris bana quartier bozé belé na France pardon na Allemagne bana quartier bozé belé na Belgique n'en parlons même pas bobenda ba film soto cheka na mutuka ba 100 €. To beta maman na pona baba indépendance pour moko moderne
Ou bien toko, le roi nazana idée na sala orphelinat, ba veuve na biso na ba orphelin na biso ba kozala bien encadré. Ba petit bele bazo koma ba kuluna, eza po ba para baza na possibilité te. To boité, faut te zaper gouvernement parce que ça ba charge gouvernement. Mais ce que le gouvernement so je peux ça mobulu. To ka ngama boko. En attendant gouvernement ko tsabiso po biso to banda nanu. Mose ngai na moni makambe bele parce que ngaso na keki na kedaki na ba 1 mois te ba 2 semaines te. Vous vous rendez compte na beta 2 fois na kini une année. Na fanda peda une année na kini. Na sala ngo 2 fois. Ba auto etikaliso na keki na beta ba 3 mois, ba 2 mois, ba 4 mois. Donc na mona ka mingi. Ba biloko a bozo boaka, bozo saka nango. Ba bilama ya bana ekima, ba sapato ekima. Ko boka yango te, sala mo paquet solo nanga to yo banini to ko sala. To ke pesa bana msu bazo zanga sapato. Bazo zanga elamba kolata. Mais yo na cave na yo, na kela na biso neto benga na Allemagne, na bata français kuna na cave. Combien de biloko bana ya bien au sundolo kuna na cave. Alors fondation Épervier Mbotazabantu aza wana pona ko zwa biloko nyonso wana pe toluka moyen nde tokotinda yango kuna na mboka po te esunga bandeko na biso to bana oyo bazali kosouffrir. Bandeko na ngai naboyi kobetela bino basituation biso nakutaki nango mposo na mina beta yango bato baza très sensible biso nalakisi bino baimage wana eza malamu te. Alors na répété lisusu bafeti yango ezoya. Fondation na nga e organiser collecte moko tokatili mutu monta te. Soko olingi osepelisa nzambe mpo nzambe mpe asepelisa yo ede baveuve na baorphelin parce que nzambe alobi azali papa ya baveuve na baorphelin. Sikoyo ye atinaka mbongo te uti likolo ekwei namoni sikoyo ke yo osali ofinanse eloko moko eza kati ya volonté na ye ya koede baveuve na baorphelin oyebi koma e combien kobenir yo. Totya nzambe misapi na miso toprovoke po ye pa yeba kosembola loboko epa na biso. Soki osungi baveuve na baorphelin olobaka te nzambe akapambola na mbongo te po bato bino bakanisaka lipambola ezaka bozwi te. Nzambe akoprotege na bakorona, nzambe akosala kozalaka toujours na bonne santé elipamboli te po biso kasala lipamboli eza matériel eza mbongo eza bongo te. Okozala na problème ya sucre na nzoto mais tellement oyedaka baveuve na baorphelin jour mosu oke contrôle boye sucre eza te. Tant olala kozoronfle ozoyeba te mo famille elukaka oyo me nzambe abombaka yo oyebi te mpona ndi baacte osalaka okoma intouchable mpo balia yo immangeable bakomange oyo te. Donc voilà un peu nalingi kolakisa mpena mingi banini ya quartier ndenge ekomi te parce que ekoma wana komo touche nini pouvoir en place mais moi je suis pas là. Bango mo bayebi makambo nazoloba eza ya solo kobana na boulevard ti oke na mai oyo tobengaka mai ya mango bana engasani bayebi. So oza na route mokali soki gauche okota balabala moko okota te mpo nzela ebeba so ngokita kote droite okota te foza na jeep na baketcho ezalaka na bakino wana donc il faut mona mpe ndenge ekoma parce que azotutana na banzela donc omona kara propre eza te parce que eloko ebatelaka kara eza propre ya banzela kara mosu ezoya pene ozosentir pene ke non tole nde telingi okwea mais ezotambola ememi mpe bato
na route à mokala ezali ok bakote ya bakaluka kuna banini ezali namonaki yango surtout nde bamvula ebandi sikoyo me catastrophe mobulu bakonzi ya mboka botala mpe likambo tomona nanu mokonzi moko ta ye babandi batravaux kote ya bato baa na pasi na kama omonaka ermo bo te babongisa susu kota Gombe babongisa na Zandu bazobongisa kuna nzela ya nina makelela bandala metango makambo eyaka ba election banini bobanga zone rouge ya Changwa ya fati boule bien tsaka bato ana kimia surprendre bango bamona pena ki no bangin ekoti pena Chango ezopasola banzela basala banzela bwana na pata na Chango to bani na maya njilo na tibo ke na ontsele président Fati so sali loko au kama na 2023 urbano Jean Ndongala ba ilika masolo de temps en temps na mano yakine fondation na ngezali fondation Epervier Mbutaza Bantu moi je suis là je suis prêt il y a ensemble na bandeko na ngai totalaka gouvernement te tosala quelque chose na quartier et à chaque fois na manokende ba vacances na kine tano sona na kine eza poto sala ba salongo ko sala faut ko sala tout au côté sa propriété na commune na biso na bi que tant ko sala musala na l'état o tchabiso maboko tout on a pas pour critiquer pour sala non nous devons faire quelque chose comme moi des habitants et ça président Fatiga et mode famille kuto za na bana mwasi na bana bana neti set mais mutu ezoswa bo soko Fati Kongo mobimiza na mutu na ye déjà biloko mususu fo biso moto ganga ka po ya tsaka kotina soko mutu mokuna na yoki bagangi botana na kana bango en même temps ça ko aider pe mais so biso to fandi wana kaka pona ko finga ko critiquer to banda ba critique mais mboka zo kindika kana passe to boite mboka da zo kinna ndenga mabe mais le ya ko finga le ya ko sala nini to loba na politesse to talisa bozaza boy peut-être ba ko yoka biso bilo musuku de la table gagne na binote mais ba acte ka bozo poser et senga ke ba konzi ba poussa na pembe na bino mais naza pona ba politique te vision na ngezali aider bon fele na ba veuve na ba jeune ba na passe nazo bunda en Allemagne ko luka mo ba instrument mo ba matériel et ko permettre to ko ba na ba ko la ta menuiserie ba ko la ta bani nazo beta ba porte nazo ko ba partenaire na beta ba porte en Allemagne de ko paso yo kana nazo beta mbela na pesi za numéro na ngeza wana même ma musicien ezala to bengaka profane ezala to bengaka chrétien le pasteur surtout ba pasteur égoïste balingi kozwa mbongo ya pa bandimi mais ba balingi ko sembola loboko te ba pasteur so baza 10 ba pasteur congolais deux mutu bakaba uta contredire ngali kamana zati balingi kozwa ba mbongo mais ba balingi ko pesa te et puis balingi ko panza mabala batu ba yebi ko sala mabe ko bima na basa batu e bango iloko ba yebi ya mwana na envoûtement ya famille ya ko fo sala bo fo semer bo bango iloko balinga ya mwana so sali fondation pour aider ba veuve na ba frère to tala so pe ba sala na nzamba ko chama bo moi je préfère ceux qui dans moi quelque chose na bimsata mutu l'hôpital pour
au lieu que na ke pesa pasteur na yebi kaza ya nzambe te nazoloba kaza pasteur je préfère na pesa mbongo nanga pas veuve et pas orphelin kena ke tika na église moko songolo osolo ta pasteur na naza ya nzambe te mais alati casquette ya mosali na nzambe voilà na boyi mpe kotouche bango tro ya moke nazalaki nango ya moke nayaki nango yango wana nzambe abatela biso afungola biso baporte que ce soit na niveau Europe que ce soit na niveau ya pays ya Fati président Fati nayebi ke mokumba charge ezaleki yo mais association nyonso tu fondation nyonso tu oyo komonaka azosala likambo moko ezali malamu mpona peuple to mpona pays soki omoni bango songa bango ezala mpona lokumu na yo bana tiango ya moke nazalaki nango yango wana tolamuka tobongisa quartier na biso même soki okende na bandala bapendo nazorapele bapendo batonino fernando bapendo dinganga badi oziana soki otali babala bino ekoma maaplein pendo soki otali babala na bino maaplein vewa nani soki otali babala na bino maaplein ndende muti maaplein vedosi balabala surtout en face na bino na maaplein yo kutokendaki nomona yango ata biso na biso bajika tosangana te totya mwa pake tobongisa ata babala na biso esala bien mpona koumela te voilà mwa moke nazalaki nango bafeti nazongi lisu na niatise te bafeti yango ezoya topense na baorphelin na baveuve mbongo ya moke ezalaka te eloko ya moke yango mte ekotaka na liso 10 euro na kopesa biso 20 euro na yo kopesa biso 50 euro na yo epesa biso esunga bandeko na Congo nga atiki bato eza na bato na vi na ye bana botama ti age akomi na nasimbi $100 te boya okanga bazali $100 nakomi na suka ya live nanga nde tokutani bana nsima bana kenga sana bopense na quartier na bino lukumbisa ozokanga jipe kuswanika yo boya mwana masina oza toujours mwana tiango ya bino ndeko diaspora na Allemagne Jean Ndongala yo atelemi mpona quartier na bango bosoutenir nga mona koka te mais avec appui na bino tosala quelque chose la charismatique Claudine Nzongo na France yo na bangelako te Berveli Lulubondo na Canada masolo yango na bangelako te Neftali na bangelako te Kevin Sia masolo yango Seruti place akolona yango Nico Sia place akolona yango so otindi moi quelque chose na ta 20 euro place bako aider ba veuve nzamba opambola madame nanga Sia Kenzo tala place akolona yango Selezino Mabondo place akolona yango Lynx de Bundes amoni sika kolona yango oyo Naximento poison maître poison tala sika kolona yango El Santo Mabondo place akolona yango
Papa Kibe Ernest Mbiye. Mobala mama Wivine Mbiye. Place à Olona yango. Doshi Kilundu. Place à Olona yango. Ndene Muchi yango. Pendo Dinganga. Place à Olona yango. JP Lukumbis. Ndena Lobaki. Place yango. Vous êtes belé tellement, vous êtes belé. Patrick Kwama, Papi. Vous êtes tellement le fondo. Place à Olona yango. La fête yango isoya. Je vous aime beaucoup. Tout le temps, ciao.